La Marena Atatu oza ndeko na biso ya mwasi, nayebi yo malamu, mais kosalaka te keno bambongo bapesaka mpa na no. La Marena Atatu, voilà, oza sere na biso. Azali mais likambo ndenge ezokende lo ondire mpe ezokende même nzela na José de Londres, parce que booluka bozwa solution te. Awa Vejani akufi parce que yo bando otelemela yango. Nayebi ke émission mona mona wana, mon ami, napesi mbote ya Papi Gen, osaka émission mona ye elobaka momba bavérité oyo ya boye yango mpe même makambo kasi botali yango na miso mosusu bokeba. José de Londres, même cas. Kokutana bango na mwasi wana. La bride. Na mpona niveau kuna obe na poto nati tokoma na tisa liwa ana 15 ans oyo nga na koloba, et puis na bapreuve tangible. Donc kokutana bango na mwasi wana. La bride. Na mpona niveau kuna obe na poto nati tokoma na tisa liwa ana 15 ans oyo nga na koloba, et puis na bapreuve tangible. Donc La Marena Atatu oza ndeko na biso ya mwasi, nayebi yo malamu, mais kosalaka te keno bambongo bapesaka mpa na no. La Marena Atatu, voilà, oza sere na biso. Azali. Voilà, chers amis de la télé, merci pour vos ebele liboso ya ba écran na bino. Vraiment biso toza pe na plaisir ya kozala liboso ko présenter émission ya lelo na bino ensemble. Donc vraiment toye awa, toye kozwa vraie source, c'est-à-dire vraie source ya lisolo ya vie na biso Djani. Bato bazolobaloba na bango, tozoyoka mpe bino ndenge bozoloba. Biso kumbela mokili tellement tolingaka vraiment vérité, vérité mpe oyo tolobi mpenza vérité obimi na source. Kumbela mokili, toye ozwa mpenza vérité wana, makambo nyonso ya lisolo ya vie Djani, ndenge nini vie Djani akufi, programme ya vie Djani eza ndenge nini. Tokopanzapanza teke mpenza te, mais bokoyoka mwa baflash mwa mokie ya masolo ya vie Djani. Eza mpe ya koke mosika te. Toza déjà na artiste na biso oyo babengaka Lutumba, parce que vie Djani azalaki franco, azalaki na Lutumba na ye, Kinal Maleko. Tokoyoka ye, tokoyoka bavérité na ye nyonso. Mais avant totaki artiste na biso, tovandisi bastaff tout, bamasa tout basoutenaka biso na kati ya kumbela mokili: Eric Tente, ve nanga Jean-Jacques Munda azalaka toujours wana, Gelon Vemba, bokumese na biso ya Ngengoto, nabosani te na Siki Susu Merkis, bozalaka toujours wana, bokangaka je. Donc eza kutu ya kokende mosika te, toza deja na star na biso. Bonsoir papa, mes condoléances, hein? Vraiment, parce que nous déjà bato ya média, bato ya lisango, donc donc encore pareil. Vraiment eza eloko moko ya pasi. Vraiment nayebi ke tozwi yo mpena en plein mosala, donc osali mpena effort quand même opesa bato tout oyo balandaka yo, oyo balingaka yo, opesa bango quand même chance wana ya kozwa mwa quelque information, mwa bazwa mpe programme, parce que makambo nayebi ke matanga ebandi lelo, ebandi na basali lelo déjà. Ndeni nanu yo moral eza nano ndenge nini? Bato tu bolanda yo. Non, Trésor Makini, nga vraiment moral ya bien te. Nakoyeba te moral ya bien, parce que depuis nakoya sango wana, depuis lundi jusque là nazolia bien te. So namekaki kotya mwa moke eloko ya kolia na monoko, ezalaki lobi, natie mwa fufu na mwa eloko na monoko, mais nasuka kolia nde naliaka vraiment te, parce que naza vraiment ngai te. Donc ezwi nga sango, ezwi nga na mosala, babenga, ebenga papa Samba de Paris, abenga. Après nga kuta kasaki lokola bafanti, nakasaki kongo po biso osala bakome, tobengaka bongo, tokosana. Papa Samba de Paris abenga te, Samba loba nga na mosala, na décroché téléphone oyo, soki na décroché téléphone na mosala, donc foloba mbangu mbangu, loba mbangu mbangu, parce que o te président nakufi. Samba so natali date ya avril te, ata boye. Samba, vérifie non bien, bandeko, nazo vérité kinal, nazo vérité nga bien, nazokende kutu kuna na nzela akepe na boye bien leta longwa na ndako chez ye, akomaka wana, amoni deya baremorque, d'accord, ayekuta moment oyo bazokotisa corps na ekende ndenge ekendaka. Jana kufi, nabandi kolela na mosala emo naosala na baleya oleli so natuni: est ce que ça va? Nga bino ça va. Après bayo bayo remarquer nga pena que non, don na ya solo. Mais c'est bon que non, j'ai perdu un homme très cher pour moi, mon président et tout. Nabi na omba ti fona parce que naosala na obligé nakanga ma miso fona lela kaka. Et puis nakoka nakosa bino te mpo otuna moto mpo so likambo eyeli nga bango mpe bazobanga bamona moto aosala azolela. Donc c'était ça. Mais eyebisa biso nano, bato tu balobi lobi, parce que biso toyebi mpenza mpa na yo, mpo toyebi ke yo mpenza ezalaki, c'est-à-dire source ya vieux Gianni. So bayi bazwa information to balingi bakutana na vieux Gianni, ezalaki yo. Yebisa biso no, vieux Gianni abeli nini? Vieux Gianni abeli te. Ntango azonga na abeli te, mais nabeli makambo mosusu nakosolola yango nsima, mais abeli te. Ntango azonga na ndoko na abeli te. Efasi tozwaki ntango azonga wana, après il paraît mwasi azalaki te. Oyo ye alobi, selon oyo ye alobi, naoloba bongo, azalaki te. Akoti, amoni ya Fai autaki soki barendez-vous na ye, akoti, ayekuta ya Fai na ndako, apiquer crise, akufi. Mpona version na ye, naza na baversion na nga mosusu nakoloba, mais naza na vraiment na temps lelo te. Olibisango na saute page wana. Ye akuti, alobi c'est bon, alobi ndenge wana ya Fai akufi, mais wana de on la parlera, phase ya miko eza, on en parlera après. Mais bato bazolanda biso na kumbela mokili, Eric Tente bamasa tout, donc Trésor garçon cher, bato bazolanda biso, mais bango na basource oyo bayoki yoki yoki ke vieux Gianni azali na lara ofuta so ndako te. Ngai nayebi ke yo okendaka kozwela ye ndako moko boye, ozwaka ndako moko bakuna ye ndako kofutela kuna. Trésor, omoni, naotika bato baloba, naotika bato baloba. Namona bavideo ebele ngo, naotala kutu yango te, parce que mpe temps eza tala na ntongo naoya na mosala. Ntango kozonga boye, olandela démarche moko oyo okataki, il faut ozonga susu ndako, oluka olia, oluka tosokola mai, olala. Donc batemps oyo naota bavideo, naotala yango na batemps wana te. Nazolongo eloko moko, Trésor: soki ya Fai azangaki mbongo ya kofutela ndako mpo azonga kuna, moto asali effort mpo okota na ndako wana, par exemple, bon, soki oyo okoka kofuta ndako yango te, à combien plus fort oyebisanga te? Eza entre parenthèse makambo wana. Donc tolongoli, toleka yango, eza mama mbongo te, tokoloba nsima. Voilà. Mais nga natali, nayoki su basource. Nga vraiment, ngai avant nasola na yo, j'ai vraiment eu le temps ya kolalandelanda bato wana. Natalaki ya misi ya ye, moto akenda kotika ye, ya misi moto akenda kozongisa ye na kati ya ndako ya comme la ville lisolo mabongo. Mais yo moto okenda kokotisa ye na ndako wana, siko ndeni ekomiki ya misi moto akendaki kozongisa ye na comme la ville? Yo ozalaki na capacité te ya kosunga ve ve na yo? Nga nayebi ke ve na yo wana. Babombele nga kozonga na ye, babombele ngai kozonga na ye, babombele nga. Papi Buzi abenga mpe Papi Buzi ya nde nani nalilungwa awa, nazonga kuna. Papi Buzi abe: "Ah, ozonga kuna." Ntango moto aboya ye, ntango moto aboya ye, soki azomona bato mabe, nzoka biza mpe ye te, ya mpe ye te, batravaille déjà. Donc moto nyonso oboya, yazomoni mabe. Seke eza makambo oyo ezalaki na cc. Donc nde masolo baobetaki, la brune azalaki na aye na kisa makasi, yo koconfirme yango? Trésor, naosenga bato nyonso medes pardon, je vous respecte, mais botika naloba après enterrement, parce que naza bapele ebele bayesingaki no nazala sage po moto nakundami te. Parce que yebi yo so pandi. Nalobaka so na bandi koloba na nini, même yo oza te, naloba nga moko na otiki na bandi koloba lisolo, bato bayebi nde balobaka, batalanga deja, naza analyste, ayebi nyonso na bapreuve ebele oyo nakobeta ya 15 ans. Ya 15 ans vie na kati ya ya poto, 15 ans, bayebi 15 ans kokutana bongo na mwasi wana. La bride. Na po na niveau kuna obe na poto nati tokuna ti liwa na 15 ans oyo nga na koloba, et puis na bapreuve tangible. Donc nga vraiment mingimingi nalingi bato batuna nga programme. Tokóma na biso wana, tokóma wana. Bato baolanda biso, namoni ve na ngai Bijou de Pongo, Bijou de Pongo, bozalaka toujours wana. Kinali yeyo, kinali yo, lutumba. Ya baartiste nyonso comédien. Mais papa, vieux Djani atiki bana combien? Non, Djani, dans un normal, il faut 12. Atiki 12 enfants. 12, 3 oyo baboti na la brune awa, na à part oyo baza na Kisasa. Awa na Poto baboti 3 bana. Bato baolanda biso, tokoyeba quand même. Yo oza na source, yo kopesa quand même bato information ke eza ya mama boye, mama boye, mama boye. Te, ya Djani aboti na, aboti na 4 femmes. 4 femmes, sans côté la brune nayebi. Te, baza na 4. La brune, Mao, mère Sylvie, mère Sylvie, ah, mère Sylvie Moliso, topesi mbote. Oyo vieux Djani ye mo aprésenta alliance wana, bato tu bayebi mère Sylvie, basalam nango wana. À part wana, mosusu mama nani? Na 4 femmes. Mwana ya liboso aza age? Non, Djani aza na bakoko ti tutyaka, aza na bakoko biso te, ndapo aza na bakoko, aza na bakoko. Donc taka ye aboti mwana moko, aboti, aza na koko, donc soki aza na koko, donc aza na bana, akolisa voilà. Mes chers amis internautes, oyo ezalaki vraiment nini te, tolingaki quand même tozwa total po bapesa biso programme ya matanga, to compatir na vieux, parce que vieux wana azalaki motu moko bien quoi. C'est-à-dire bokokutani kaka même jour ya lelo, mais bosolo neti bosi bomonana déjà kala. Tutu oyo ayebi apusana pembeni na koyebisa bino. Mais père, bato baolanda biso, okopesa bango programme ndeni? Parce que namoni déjà bato baolobaloba déjà yango. Biso tozali na posa tozwa yo moko, toyebi ke tozwa mpena teke, tokopanza mpena teke na yo bien na nyonso mpona masolo ya vieux, mpona liwa vieux, parce que ezolobama tellement trop. Parce que tomonaki moyen tozwa bato te, mpo bato mosusu wana oyo bazolobaloba wana, biso toyebi bango te, biso toyebi plus yo. Yango moni toye mpenza pembeni na yo, pesa biso na programme corps ndenge bazoloba ke ekini wana, eza confirmé ke eki? Ya confirmé que nekini. Gouvernement, vraiment, en tout cas merci beaucoup na gouvernement na biso, bareconnaître bien ke bareconnaître déjà aza ya kokufa, mais déjà c'est bon. Déjà maman Nyankero, fondation Denise Nyankero, en tout cas merci beaucoup na président Masumu, président Lumbe, basalaki badémarche wana, donc ça a été accepté. Donc déjà côté wana c'est bon. Et puis biso toza na lelo vendredi, toza na Vitanaise à partir ya gare Saint-Denis. De toute façon officiele bango, officiele bango baadresse po etongisa motu te, mais na bato bayebi 93 bien, gare RD kaka mobimba wana etika na gare Saint-Denis. Tram moko eza wana na gare Saint-Denis, T8 ezokende direction Vitanaise, mais arrêt nango eza Pablo Neruda, ekobunga te. Sala ezaka mopanza ya mama Ani, azalaki ex mwasi ya vieux na biso. Sans souci, biso tokozala wana donc lelo et puis lobi nango tona programme mosusu na Vitry awa samedi, po totala na dimanche eza na Vitry, okofishile bango mpe eloko wana po bamona, mpo nakoloba adresse mosusu nakokoka biloko ti wana te, mais ofishile bango bien na Vitry mpona toujours kaka tolela. Bato batuna pourquoi changement ya adresse ya baveye wana, c'est parce que na salle wana mpe ekutani, ezalaki na baprogramme nango déjà ye, bafete mpe ezali. Donc yango omoni vendredi tokolala wana na Vitanaise, na ntongo samedi, samedi nango nde tokende na Vitry. Donc boteni biso vraiment rigueur te. Matanga Djani ezali, batuna keno Djani komo matanga Djani te ezali, tonobongisa, tozalaki ya réunion, bato baza wana, baprésident Molai baza wana, badevos bazali, Richard Lukao bazali, badile Makengo bazali, donc organisation nyonso ezali. Et puis nakobeta sete na bato bazosala bafaux compte mpona korecevoir bambongo na nkombo ya Djani Fai. Non, compte eza kaka moko. Bon, naopesa yango ntina bango yango wana, numéro compte eza wana, eza compte moko komona ni cash nini oyo, cagnotte libre nde bilo mwa ndenge wana, nakopesa yango yango. Donc mosusu ake na numéro wana, atie libre, oyo oza na États-Unis, oza partout, oza wapi, otie wana mpo eza transparent, okomona nkombo eza wana, batie wana mbongo ekoma. La marena atatu, oza ndeko na biso ya mwasi, nayebi yo malamu, mais Kosalaka te keno bambongo bapesaka mpa na no. La marine la tatu. Voilà. Oza sere na biso, azali awa, aza na France awa, asalaki émission moko keno voilà comme so bacontribution te tobimisa ya fai neti moto azangi bato te, esala biso désordre. Donc tokende na nini moko logique, droit chemin ezala bien. Donc tosalaka te babiloko moko te lokola numéro normal ebimi, c'est bon. Oyo bakoka biloko numéro normal ezali neti ya Saint-Denis, place afandaki mingi, kina aza mopanzi ole, batya bavire kuna misu mosa, mais il faut ekoma na liste na motu to apesi nga mpe nayo kotika yango na bato badesine. Oyo bato badesine eza banani? Meta Mpinga na Partisan Bipali, bango bazosimba mpena kese. Sikoyo likolo nango basia tilo baza likolo oyo bazodirige bango sikoyo, mais mbongo eza Meta Mpinga na Bipali, Partisan Bipali. Donc mbongo matanga balia yango te. Naosenga transparence. Ozwi 10 francs na nkombo ya Jani Fai, pesa yango ekoma. Ozwi 20 francs, pesa yango ekoma. Naobeta surtout sote kote wana. Donc mbongo matanga balia yango te, tolingi désordre te. Bacompte mosusu osalama meme na Cameroun, 00234 code wana, batie kaka numero ya Jani mpona réception mbongo. Non, otika bakofa e mosusu mpe baza na bango, me batie kaka, basali lokola baza na bango. E mosusu mpe awa na France, mais basali basali nini moko mpona baya yango boye. Sikoyo bato tu baotala biso, toyebisa bango nini? Moto akozala na motu ya cercueil eza kaka mama Sylvie to Labrine? Moto akozala to mama oyo mosusu aza na Kisasa wana? Parce que yo ozalaki mpenza, ozalaki source, yo oyebi mpenza secret. Bon, tobeta na biso makambo mosusu te, mais tobeta oyo eza vérité. Nani akozala na bango nyonso? Bazali bango to baboti, baboti na bango, oyo baboti na bango bakozala wana, baza mama ya bana na biso. E Sylvie azali moto oyo ye abalaki na mairie. Mama Sylvie. Wala azali alliance Sylvie biso. Donc na ndenge ya loi ya leta mboka oyo, ya kozala neti moto ya liboso, mais kobosana te Mao Givile mpe aza wana na bamama mosusu ya botoi na bango baza wana. Rien n'empêche, mais naosenga bango moto mosusu aza survivant, donc il faut bazala kaka banere moko apaisé mpo balela mobali na bango ensemble. Tolo naosenga yango wana, c'est tout. Mais tozwi yo à pied levé awa mpo oza na mosala, il faut osala. Donc tozwi na ta, cher ami internaute, tozwi na temps pause, donc il fallait quand même tozwa mwa information oyo mpe apesa baprécision par rapport ya bato baosala bafaux compte ya na nkombo ya Vejani. Ameka mpe koexplike biso mwa moke, bien ke akoti biso mpenza na kati te, mais tokozwa ye mpena émission mobimba, tokosolola par rapport ya makambo nyonso. Mais Venga Dios, toomona réaction na ye te par rapport ya mwana ye, parce que oyo ye moto azalaki na mwana ye, moto atikalaka na groupe, tozomona réaction ya Venga Dios te. Non, Venga Dios azali, tosololaki na ye, aza na ye, c'est bon, aza na ye, aza na Londres. Bakoya, baza aimé bositampel, bato ebele bazobenga babe ekosa, baza na bango, bango tu baza moni sango ekuti monde entier, mais faut babongisa mpe baprogramme mosusu ekuti, baza na misala, bakaba ebele, bazobongisa baprogramme. Et puis surtout topesi date définitivement te oyo eza kino ekende Kine, mais ya enterrement mpe nano topesi koma te, parce que toyebi nano date te te koma Kine bakolomba yango. Comme eye brusquement, bato ba misala bakokotisa kota banini, baChristian Peti, bapo Firenze baza wana, bazokotisa kota bato bazovisio ba de Londres. Donc voilà, donc bazobongisa baprogramme ebele, bazokita Vengala déjà, donc baza déjà déci déjà. Donc je pense que non, soki ye moko aye, bokozala wana bino presse, bokozwa bopinion ya moko na moko. Voilà, nga pour le moment vraiment koloba vraiment eza te. Nga nalingi kaka bato balingi Jani Fai makasi, numéro ya compte yango wana ozomona oyo Trésor Makila atieli bino wana, na adresse ya deux salles ya samedi et vendredi, na vendredi ya lelo na samedi ya lobi. Baadresse eza wana, Vitanese. Après voilà. Epai ya mama ya mama ni mama ni ex ya mwasi ya Sans Souci, voilà. Samedi lobi toza na Vitry, baadresse yango wana baosela bino wana. Et puis na côté bato baya mosika, oza na Londres, na Suisse, mpongo tya mbongo, compte cagnotte eza wana libre. Donc place oza, obeti kaka pa na numéro, kaka pa directement otie mbongo ekomi. Tolingi transparence. Bafaux compte, bokeba bafaux compte. Compte moko babenga okeno, toluka tokongola moko matanga, keba. Bokeba, bobenga bato oyo baza précis mpona botuna, boverifie information. Bokeba, en tout cas bokeba, bandeko na nga. Bato mingi bakoprofite na motu ya Jani, bazosala ba faux compte. Mbongo Jani ezolia, tokocontribue yango awa. Bokeba, en tout cas nasuki nanga mingi, vraiment mingi. Mais likambo ndenge ezokende, on dirait mpe ezokende même nzela na José de Londres, hein? Parce que booluka bozwa solution te awa, vieux Jani akufi, parce que yo bando otelemela yango. Nayebi ke émission mona mona wana, mon ami, napesi mbote ya Papi Gen, osalaka émission mona ye, elobaka momba bavérité oyo ya boye. Yango mpe même makambo kasi botali yango na miso mosusu. Bokeba, José de Londres, même cas. Te, aza bien. Ye déjà, bon, ese koti déjà. Non, aza bien. Bon, ese ye déjà. Ye aza bien. Ozongisi déjà, bon. Te, ye aza bien, aza na ye bien wana, kotisaka rien à voir. Wana topesi mbote Sida Bilele, aza wa te, tobetama. Topesi mbote. Ye mpena, c'est bon, ye mpena aza na ye bien, donc voilà. Voilà, cher ami internaute, tozalaki awa na Kidnal. Bomoni, tozwi ye vraiment, ayaki quand même na ase sacrifier quand même, apesa biso information sur et toyebi ke tokozwa ye mpena mobimba, parce que abeti katikati te. Poso oyo afungola awa, donc na bato tu bazolobaloba wana, bakozala te. Bato tu baobenga baprésident wana, o président nani, o président nani, bakozala te. Donc Kinal nde aza na bibliothèque mobimba 15, alobi bien 15 ans, ana 15 ans mobimba ya vieux Jani na kati na maboko. Eza mwa mpasi, mais nalingai quand même bato baotala biso. C'est vrai que toza na mawa. Yo artiste, okobetela oyo moto ya vieux Jani abeta déjà, po esala bato mwa bien, bato bazonga tala mwa image. Nakosekisa te, nakosekisa bato te. Ezali eza soki bakundi eza topanza peut-être nakosala biloko na ye oyo eza, parce que moko bato bayezanga voix nasalaka ye mosusu, osala voix mo yo voix nekomi kona Jani. Voilà. Sikoyo botikala biso nakunda nano, après nakodémontre bino, puis nako nazosire bafai nyonso tu. Nakozwa groupe wana ya Tik Jani Fai, nakotikala nango na remonte yango, nakokombo nde bazotikala te, etikala kaka groupe Jani Fai, parce que chaîne etikala na maboko na ngai na papa Samba, équipe na biso ya théâtre. Nakono remonte na fiche na ye, photo na ye, mpona kokanisaka toujours ebana na fiche kaka, toujours mpona kokanisa motu. Mais abolimbisanga, nakokoka kosekisa bato. Merci. Voilà, chers amis internautes, ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc, on était là avec votre artiste Kinal. Hein? Oh, bien Lutumba, quoi. Donc, ça n'est fini pour aujourd'hui. Toza, toza na matanga, tozo lela vieux Jani, vieux na ngai, donc, vieux na biso Franco, quoi. Tozo lela ye Mobutu. Toujours au calme. Merci. Kumbela, mama kumbela, eh. Cheke kumbela, eh. Mokili, eh. Kumbela, cheke kumbela, eh. Kumbela, kumbela mokili, eh. Trésor de la presse, Trésor Makou. Kumbela, eh. Mama kumbela, eh. Kumbela, cheke mokili, eh. Kumbela, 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 Trésor Makubu.